Shalom, shalom, bien-aimés dans l'éternel, shalom. Très content de venir encore une fois de plus pour partager la parole de Dieu. Très content parce que Dieu nous a donné cette occasion. Très content parce que nous sommes en vie. Tozana bomoi, toye, poto banda liboso kokumisa nzambe, toye poto loba nanu bolamu na nzambe parce que soko tozana bomoi lelo. Ezali po na ye nkolo na biso. Alors tozali ko continuer na musala na biso, enseignement, toujours enseignement. Tozokoba, tozolobela sur le don du Saint-Esprit. Alors aujourd'hui nzambe atie biso na motema tolobela sur le don de foi. Eza moko ya badon oyo ezali très important. Pardon nyonso ezali important, mais na ba circonstance mosusu foi ezali très important tokolobela pona yango. Kasi bien-aimé liboso na nyonso tu tokanga miso na biso topusana liboso epai na Nzambe. Alléluia. Oh mokonzi oyo apesi biso makoki, Nzambe asali biso bolamu kozala na santé. Na pokwa lelo eza bolamu na ye. Nzambe apesi biso ngolu kozala nzoto kolongonu ezali bolamu na ye. Oh Yesu, kombo na yo etonda nguya, kombo na ye etonda makoki. Bien-aimé, topusani biso nyonso tu liboso na présence na ye. Mokonzi alobaka pe asalaka. Mokonzi asalaka alobaka. Mokonzi oyo akomaka liboso ete akende. Mokonzi apesaka liboso ete bato basenga. Ye wana Nzambe oyo tozali kokumisa. Ye wana Nzambe atonda makoki, atonda na nguya, atonda na nyonso. Toba na ye mokonzi, na ye na pokwa lelo liboso na nyonso nalingi nakumisa kombo na yo. Nani aza lokola yo Nzambe? Moko te akokani na yo kosalaka makambo oyo bato bakoka kosala te. Baoyo batalaka epai na yo bakoyoka soni te. Baoyo batia mitema epai na yo bakozwa. Baoyo basimba yo basimbama mpe na yo. Haleluya. Natambolaki mokili epai n'epai koluka bomengo. Nakotaki bandako bisanga ya banganga. Nabebisaki bolenge na ngai. Kimekimaki ngai. Ekomaki somo ongi na zuwa te. Kitokwa mokili ebetaki ngai miso. Kasi etondisi motema na ngai te. Na kati ya butu na ngai namoni mwinde epeli olengengeli. Olo Yesu Masiya asinga loboko akangolinga yango nakoyemba nasengi yo bongo te umuto moko te. Tambola se pembeni na ngai nayeba kosa kombo na yo. Nasalela mokili te zototo moyini te. Simbanga makasi kolo Yesu motema ya bolembu mingi. Sokoti
kinga yawe papa nani susu bakosunganga naluki mokili mobimba na monite yawe seyo bongo ya mokili kosuka sepamba kitoko ya mokili se mabele kosuka lolendo bana bato se putulu ya pamba ngana pesi na yo ekotinanga na bungana komite na tangi yo nzambe biso ekotindanga na lula ngana lingi yo kaka soto ekotindanga na kindumba ngana poni yo yawe batelanga papa nazali mwana na yo nalisanga nzela nakosa yo yawe nanga Yawe papa bisoli etangi lisusu papa pesanga elonga naleli lisusu papa salisanga na bika kande zongi lisusu papa nalelela nani ule sipinga miso nayeba ndenge nini mokonzi totiki mateya pokwa lelo na maboko na yo mokonzi na bomoi salela vaze oyo oponi na pokwa lelo po mateya ekoma na mboka na biso merci mpona ntango mpe opportunité mitema nyonso pusani liboso na yo oyo ozali nzambe ya makoki kumbama na yo mokonzi na kombo na yesu eleki bakombo nyonso nde tolobi bongo amen. Merci bien-aimé tokumisi nzambe mpona opportunité oyo nzambe apesi biso po topusana lelo po topartage maloba na ye oui baoyo bazali kolanda pain quotidien mokolo na mokolo boyebi esika nini tozali nous parlons sur les dons spirituels toti kosilisa le troisième catégorie ya badon oyo babengi don de puissance na kati nango toza na don de miracle toza na don de guérison mpe na suka nango toza na don de foi. Alors lelo na conclusion lelo tolingi tolobela sur le don de foi oyo ezali très important mpona biso toyebi ete bible emonisi biso ete badon nyonso tu ezali na importance moko ezali likolo ya moninga ezali te oh oui nyonso tu eza na importance soki totangi na 1 Corinthiens 12 verset 9 kuna bazali kolobela na biso ete na bamosusu apesi bango don ya foi apesi bango don ya foi. Alors ndenge touti koloba don ya foi ezali classifié parmi les dons de puissance. Pona nini batie yango na kati ya ba don de puissance nga nakanisi raison za kaka moko parce que la foi amène la puissance, la force. La foi appelle au miracle. Tozali nano na intervention tozali koloba. Alors tolingi to comprendre le komoko très important. Oyebi tokokabola ba foi na ba catégorie pour te comprendre to pesi yango moi ba adjectif et ça la capacité to ekamisate pour te comprendre ba différentes sortes ya foi avant toloba sur les dimensions de la foi. Alléluia, que le Seigneur vous bénisse. Alors eza na foi moko oyo biso toza convaincu to bengi yango foi salvatrice. Adjectif wana ezali juste kolakisa
parce que tango topusani pembeni na Nzambe po tobongola motema. Bible elobi na biso ete soko boza na kondima, si vous confessez le Seigneur Jésus-Christ et si vous croyez qu'il est mort, cette fois-là yango nde ebikisaka biso. Moto moko te akoki kobika soko azali na kondima te. Romains 9:10 elobi na biso, si vous confessez le Seigneur Jésus-Christ, vous serez sauvé. Soko itatoli oyamboli na munoko na wete Yesu azali nkolo nde obiki. Alors oyo aboyi kondima Yesu nkolo akobika te. Alors foi wana biso tobengi yango foi salvatrice, kondima ya kobikisa. Alors foi wana ezali foi, mais ezali na foi mosusu oyo biso tobengi yango tolobi deuxième foi, tobengi yango foi démonstrative. Alléluia. Wana ezali foi oyo tokoti na kati ya kondima. Webi tango toye Bible elobi na biso tondima nanu, tondima Yesu azali nkolo tobiki. Mais tango tokoti na kati na vie na kondima, tozali na besoin tozwa makambo oyo nkolo alaki biso. Tout ce que le Seigneur nous a promis, nous avons besoin de recevoir ça. Il y a encore une autre foi maintenant, foi oyo ezali démonstrative. Okoyeba mpona nini ezali démonstrative? Parce que foi wana ezali kosunga biso kosimba ba promesse na Nzambe. Foi wana ezali kosala ete to hériter ba promesse na Nzambe. Vous savez, la plupart des cas, Dieu parle avec des promesses. Bana nyonso ya Nzambe bayebi ete Nzambe alobaka, apesaka mingi, asolaka na bana na ye mingi na ba promesse, e yango ezali na foi démonstrative oyo ekosala ete okota na kati na ba promesse na Nzambe. Osoko oza na yango te nkatu, okomona ba promesse na Nzambe te. Alors, nalobi ete ba adjectif wana eza juste pour te faire comprendre ndenge biso to comprendre maloba Nzambe. Alléluia, ndenge Nzambe amonisi biso. Alors, soki okei na hébreu, parce que tozolobe la foi démonstrative, soki okei na Hébreu 11:6, balobi que celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe, car si on n'a pas la foi, on ne peut pas plaire à Dieu. Alors, na cadre oyo, foi ekomi élément connecteur. Oyo ezali ko connecter biso na Nzambe. Donc, soko toza na kondima te, Nzambe aza ko existe te. Parce que pona yo, parce que Nzambe azali ko existe, mais soko yo ndimi te ke Nzambe existaka, alors moye ozwa makambo oyo Nzambe apesaka eza te. Bible lobi clair lobi ete, or sans la foi personne ne peut plaire à Dieu. Soko ozali na kondima te, moto moko te, il est impossible. On a ajouté même adjectif impossible de plaire à Dieu. Soko ozali na kondima te, ezali impossible osepelisa Nzambe. Alors quand nous parlons de cette foi, ezali kolobela biso foi oyo il y a don de foi ti. Awa tozoloba foi lokola élément oyo ezali très important, indispensable na relation ya moto na Nzambe. Soki kondima ezali te, yo na Nzambe bokozala na bondeko te. Tondimi ete Nzambe aza papa na biso na kondima. Dieu est notre Père par la foi. Tondimi ete mokilo esalamaka na Nzambe na kondima. Tondimi ete likolo na mabelo ekoleka. Tondima ete Yesu ayaki pe akozonga par la foi. Tondimi ete Nzambe abongisi esika moko ya malamu mpona bato oyo bandimeli ye par la foi. Tondimi ete Yesu akozonga. C'est par la foi. Donc si la foi n'est pas là, donc ozali absent na kati na makambo ya Nzambe. Alléluia. Donc sans la foi, personne ne peut plaire à Dieu. Ndenge tolobaki ete foi wana ezo permettre biso to kota na ba promesse ya Nzambe. Yango Jacques akoloba na 1 Jacques soko bandi na 5 ou 6 à 7, balobi ete
Une telle personne, celui qui doute, ne recevra jamais. Si vous avez besoin d'intelligence, demande à Dieu et Dieu va vous donner. Mais si vous en doutez, vous ne recevez pas. Parce que vous avez le mbonge ya mai. Et betingambo. Donc, sans la foi, tu ne peux pas plaire à Dieu et tu ne peux pas recevoir de la part de Dieu. Mais les dons de foi, ezali ndenge mosusu. Dons de foi. Foi oyo tolobi ya liboso ezali foi oyo moto esengeli a cultiver. Esengeli yo mutu osala makasi ozala na yango. Parce que Nzambe alakisi yo ke soki ezali te, bolimbisi, soko kondima wana eza te, okozwa te eloko kowuta epa na Nzambe. Kondima wana bakodundisa yo yango te, ezali na effort na yo tango ozoyoka maloba na Nzambe, cultive kondima na yo mbuma emonana na kondima na yo. Mais don de foi ezali différent. Pourquoi? Parce que ezali capacité au molimo mosantu apesi na mutu moko songolo. Alléluia. Oui, okoki kozala na posa ya kosenga Nzambe apesi yo molimo osengi don Nzambe apesi yo, mais awa don de foi ezali capacité. Tambalobi eza don, c'est-à-dire molimo mosantu mutu azopesa yango. Et soki otangi kuna bakoloba, il donne comme il veut, asepeli. Soki apesi ndeko wana don ya foi, eza problème ya mutu te. Mutu moko te akotoba nkolo mpona nini opesi kaka ye. Ndenge mama moko alobaki na ngai bi naza na kanda mpo Nzambe apesaka nga parler langue te. Bana mike babongoli mitema sika babandi koparler langue. Alléluia. Soki oza na besoin de parler en langue, bondela Nzambe apesa yo. Mais pour l'utilité commune, je vous l'ai dit, pour le besoin de l'église, kosenga don ya parler en langue te pour lakisa batu ke no o parla ka langue. Nzambe akopesa yo yango te, alléluia. Alors, don ya foi ezali likabo capacité oyo Nzambe apesi na moto moko songolo kati na église po na ko exercer foi. Ba oyo baza na don ya foi eza différent na foi oyo Bible ezosenga biso to cultiver na koyoka maloba ya Nzambe. Il y a un effort na bandeli su, il y a un effort à fournir po ozwa foi wana. Yoka maloba Nzambe ndima yango. Mais don ya foi ezali Nzambe apesi mutu wana asali makasi moko te. Nzambe apesi ye don wana capacité molimo santo apesi na ba chrétien mususu po na édification ya église. Ezali po na édification ya église, ezali po na moto akoma soko ndenge nini te. Alors, lokola tolobaki don ya foi ezali très important, to définir yango lokola une capacité que le Saint-Esprit donne à un chrétien pour avoir une confiance exceptionnelle en Dieu et en ses promesses. Don ya foi, topesi yango définition lokola capacité moko, makoki moko ya oeza surnaturel, ya bomoto te, exceptionnel moto, azana confiance ya Nzambe, azana confiance ya maloba na Nzambe koleka nyonso tu. Alléluia. Azana confiance ya Nzambe, azana confiance ya maloba na Nzambe koleka nyonso tu. Bato baza na don ya foi, baza na capacité wana ba chrétien oyo baza na confiance exceptionnelle. Ba chrétien oyo bazali ko défier ba réalité. Alléluia. Ba chrétien bazo défier ba réalité. Ba chrétien oyo bato baza na don ya foi, bazali bato ba vivaka selon les réalités te, mais ba vivaka selon la vérité ya parole. Bato bazali ko défier nature. Bato bazali ko défier. Bato baza na don ya foi, eza bato le moko bakotaka en conflit na bango moko parce que azo boya kondima oyo miso mizo mona, mais azali kotia motema na ye na oyo Nzambe alobi. Bato baza na don de foi, Nzambe atia bango kati na église bajuaka rôle moko très important. Lero bato nyonso balembi, lero bato nyonso ba perdre espoir.
mais ye ayaka toujours na liloba to bobanga te. Dieu va faire. Alléluia. J'aime bien la foi. Nalingaka kondima parce que kondima ezali lokola art. Moto azo démontrer akomisa maloba nzambe lokola science exacte. Akomisa maloba nzambe lokola ba calcul. Azana ba formule. Alléluia. Azana ba formule na maloba na nzambe. Ayebi ete Bible elobi boye elobi boye. Tango Bible elobi boye osali boye nzambe akosala yango. Soko nzambe azosala te azotalela kaka nzambe. Atana etikali minute moko azotalela kaka nzambe. Bato ndengo wana baza bato bayaka na liloba tango bato nyonso baza découragé. C'est pourquoi Dieu le met dans l'église. Bazali ko édifier église. Tango église eza découragé. Tango situation moko zoleka na famille, bato nyonso tu ba perdre espoir. Mais ye akoya na liloba bi non to simba lisusu. To telema. Nzamba akosala. Bato baza na deux fois. Et nzambe soka tie bango église ezali po ba mema liloba moko tango oyo lingomba eza ya koyemba. Quelles que soient les circonstances, ba chrétien wana o baza na deux fois bazali ko encourager église bazo mema maloba ya espoir bisika o ba calcul ya bato esuki bisika o ba force ya bato esuki mais bango baza wana ba memi loba moko non bakoya na ba verso ekolendisa bakoya na malobo ezopesa encouragement bato ya foi tango bateyaka bazo communiquer bato foi na kati na église bato ya foi tango bateyaka soki muto alembaki parce qu'il y a de ceux-là baza na kati église mais basi babandona. Hébreux 10 38 le billet juste vivra par la foi. Hein, les justes, c'est-à-dire celui que Dieu a justifié. Celui que Jésus a justifié, c'est le juste. Il vivra par la foi. Alors, bato kondima, bomo ina bangonyo so ba bikaka na kondima. Batalaka ba circonstance mosusu te, mais batalaka kondima. Oyo nzamba sekati na bango. Na lobi ete baza ebele oyo bazali ko espérer. Apôtre Paul soko otangi na Hébreu, na Hébreu 11, 1 à 6, bapesi biso liste ya bato oyo bazalaki na kondima. Bato oyo basimbaki bilaka ya nzambe na kondima na bango badefia makambo ebele. Badefia makambo ebele. Liboso napesa bino liste ya bato wana ndenge naloba na Acte 27, 21, 24, apôtre Paul azali ko voyager masuwa mbonge makasi fwa kende na Rome. Mbonge makasi ezali ko beta. Bato nyonso babwaki biloko na kati na bato babandi kolela. Apôtre Paul atelemi alobi ete bobanga te mutu moko akokufa te. Po ete nzambe na ngai aza na bomoi. Alléluia. Il faut avoir la foi. Nzambe a communiqué. Alobi ete bobanga te moto moko akokufa te. Parce qu'il avait la foi, a communiqué foi wana epa na bato, bato bafanda kimia, batalela nzambe. Oui, totangi liste ya bato oyo bazalaki na kondima. Bato ba defia ba nature, bato ba defia ba science. Alléluia. Hein? Bible lobi na biso ete Eli azalaki mutu lokola biso. Il a défié la nature. A pekisa mbula beta te pendant 3 ans et 6 mois. Alléluia. Nakondima a bondeli abi mbula ko beta te kendo yebisa kab que pendant 3 ans et 6 mois mbula ko beta su na mboko te po sakani na nzambe. A défié nature. Mbula beta ka selon ndenge nzambe asala horaire nango. Tout ça en saison sèche, toi en saison de pluie. Soit comme saison de pluie, mbula il faut bêta. Eko bêta. Abraham a défié médecine, science, a commis mukolo, mais il espérait toujours causer la promesse d'Anzambe. Romains 4, 19, balobi était
Espérant contre toute espérance, il n'a pas regardé son âge parce qu'il était affaibli dans l'âge. Il ne pouvait plus donner naissance. Ne parlons même pas de Sarah parce que Azalaki en pleine ménopause, a doublé coup de ménopause. Alléluia. Oh God. A doublé ménopause. On a évité ceux qui ont mine. Mais ils ont espéré, patia motema, penzambe asali yango. Enoch, on est allé comme à liste à bateau bazo pesa. Enoch a défié l'Iwa, pe a moni l'Iwa te nzamba netolié pe akei. A défié force pesanteur, le kola Yesu a défié akiyango. Kondima. Wanezali kondima o Biblia ezali kolakisa biso. Bien aimé, c'est très important d'avoir la foi. Mais si vous avez les dons de la foi, soyez quelqu'un qui encourage. Zala moto aza ko encourager. Batu mususu tamso komona mutu wana obandi ko kanisa ete lokola aza neti na mwa bolema te, aza neti na bolema te. Mais Azana likabo wana, c'est ce qu'il sent dans son cœur. Yango azoyoka na motema na ye. Tant bato nyonso yo pe na kondima na yo. Oui, ye pe na kondima na ye po nzamba pesi ye. Si vous avez des hommes pareils parmi vous, beaucoup misa nzambe parce que l'ero tozo lela ye aye na liloba oyo ekotele misa. Liloba oyo ekopesa makasi po ete toyika mpiko totalela nzambe. C'est très important. Na Jacques 2, Jacques 5, 17, nde balobi makambu oyo Élie asalaki, balobi Élie était un homme comme nous, mais il a prié et arrêta la pluie pendant un temps. Bien-aimés, nous avons parlé des dons de foi et nous avons parlé de la foi comme élément sine qua non, élément important, élément oyo soki ezate yo na nzambe bozate. Alors nalingi na silisa message na ngai pona kopesa dimension de la foi. Ici nazolobela pona foi ya donte, nazoloba pona foi normale. La définition de la foi, il y a deux dimensions. Bref, pour notre temps. Il y a deux dimensions de la foi. Quand nous lisons, la définition de la foi, on dit la foi c'est une ferme assurance de ce qu'on espère, virgule, une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Alors, première partie à foi, dimension à ferme assurance de ce qu'on ne voit pas. L'assurance c'est quoi? L'assurance, c'est une garantie. Déjà, une garantie, c'est quelque chose que non, ils viendront te donner quelque chose. Tu peux cet exemple, à son bien loco, garantie que non, sur le loco, et ça garantie. C'est déjà suffisant parce que tu vas garantir. Mais foi, ils ont garantie simpleté. Ils ont garantie moko ferme. C'est-à-dire, ferme, ezali oyo bouger te. Alléluia. Oyo bouger te, oyo ningana te, quelle que soit la circonstance, tu restes avec cette garantie. Obi que non, mboule bete te. Oyo nzamba lobaki eko salama. Tu es ferme et tu gardes cette fermeté na garantie oyo si. Ça c'est la première dimension. Mais dans la deuxième dimension, la Bible dit une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Alléluia. Une démonstration, c'est prouver, amener par démontrer, voilà, démontrer par les expériences les résultats de quelque chose. Alors, la foi, une ferme assurance de ce qu'on ne voit pas, une ferme assurance de ce qu'on espère, une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Et la deuxième partie à foi, des fois est commis visible. Et Yangwana Nani Kojaka Koloba, montre-moi la foi sans œuvre, moi je te montrerai les œuvres de la foi.
Alors foi ekomi invisible pour nini parce que moto azondima azali ko démontrer yango. Quand on démontre quelque chose, c'est-à-dire la chose là on peut la voir. Ko mona yango. Alors moto azondima amemi foi na dimension oyo ekomi palpable. Il y a maintenant les œuvres de la foi. Mais mingi to soukaka kaka na partie oyo ya ferme assurance. Notre ferme assurance est sous-tiquée, mais il faut ajouter la démonstration. Comment démontrer la foi? Quand tu crois que Dieu viendra, tu vis une vie oyo la qui que non au père d'espoir tu démontres que non Dieu viendra faire ce que tu dis. Au moins une des croisos et la libala ate komi nanu te mais soko tali ye ndeko mwasi aza deja na forme ya mwasi ya bala na mutu na ye avivaka deja vi wana aza atina kokendeki gauche droite te kosa parce que azobomba nzoto na ye mpo na mobali oyo ya kobala. C'est ça la démonstration. Alléluia. Alors une démonstration et nous devons démontrer la foi pour que comme sa foi est simba manamaboko et monana miso. Et il y a même les fruits de la foi. Si le Seigneur permet, nous allons parler des fruits de la foi. Il y a les fruits qui sortent de la foi, comme on dit les œuvres de la foi, les fruits de la foi. Parce que quand on a la foi, on persévère. Quand on a la foi, on a la patience. Quand on a la foi, on sert. Alléluia. Et ça va mboumaya kondima. Tu ne peux pas persévérer si tu ne crois pas. Tu ne peux pas persévérer si tu n'as pas la foi. Tu ne peux pas être patient si tu n'as pas la foi. Parce que quand tu patientes, tu crois à quelque chose, tu attends à quelque chose. Alléluia. Oh oui, que le Seigneur vous bénisse. La foi. Bien-aimé, si tu as besoin de dons, demande en Dieu. Et Dieu, il donne à ceux-là qui demandent. Que le Seigneur te bénisse. Bien-aimé, la foi, c'est le commencement de tout. C'est quand on a la foi, et c'est la foi qui nous pousse à prier. Ce n'est pas la prière qui nous pousse à croire. Vous comprenez, non? Alléluia. Kondimande mutetinda rabisoto bondela. Di bondeli mutetinda rabisoto ndimate. D'abord la foi. Quand on a la foi, on prie. Quand on a la foi, on persévère. Quand on a la foi, on sait que Dieu viendra. Et quand on a la foi, on vit en défi de contre tout ce que tout le monde a le beaucoup d'ensemble. Et les gens prient beaucoup. Peut-être on en parlera. Bato baso bon de la mingi mais bato baza na kondimate. Mutu aza na kati ya prière mais aza na doute. Bato bazo ningisa mutu bazo beta bamir mais baza na kondimate. Kondima mutu ekomisaka libondeli nguya. Libondeli ekomisaka kondima makasi te. Alléluia. Que le Seigneur te bénisse, bien-aimé. Les dons de la foi, c'était pour toi et moi. Nzamba pambola yo. Misala na kondima. Nzambe apambola yo. Bongo ya mokili ekosuka sepamba. Toko ya mokili se mabele kosuka. Tolenga bana bato sepu. Ya bamba ngana spesi na yo yaka ekotinda ngana yiba na kokite na bangi yo nzambe miso ekotinda ngana lula ngana lingi yo kaka ekotinda ngana kimba ngana poni yo yawe atelanga papa nazali mwana na yo nalisanga nzela natosa yo yawe nanga
et Yahweh, et papa, bisole tangi lisusu papa pesanga elonga ngana leli lisusu papa salisanga na bika kande zongi lisusu papa na lelela nani lule zipinga miso nayeba ndenge nini naluki natika kobanga na bomoi nanga na mipesa nyonso na mobimba nzambe na motema na ngai mobimba sengi pardon olimbisa ngai na bolingo na yo motema na ngai mosanzola papa na mipesa na motema mobimba kolo nanga simbanga loboko na kolanda yo tupe moyinga na kolemba te ozali Elidia Éternel Dieu de gloire, maloba oyo epambola moko na moko, maloba oyo epesa kondima na bao balembaki, maloba oyo etelemisa bao bakweyaki, maloba oyo ezongisa bao oyo babungisaki kondima na bango, parce que yo ozali nzambe atonda makoki, pambola moko na moko akolanda video oyo na kombo na Yesu. Amen. Merci molingami nzambe apambola yo pona tango oyo kolekisa kotala video oyo, nzambe apambola yo. Kimia mokonzi ezala na yo, soutenir mosala oyo ndenge tozoloba ndenge nzambe akosunga yo, soutenir yango etika ete semaine na yo ezala beni na kombo na Yesu. Amen.